Benga nyama na nyama na kombo na mama. Eh, c'est quoi ça? Belvi nani? Nayebi Belinda. Onayebi Belinda, yo olobisanga Belvi nga nayebi Belinda. La star, Belvi. Star nani? Star a moko sila bisalo. La patronne. Ya wapi patronne? Patronne aza moko sila bisalo. Oh. Oh. Yeba Belvi Kandi. Nayebi Belinda. Belinda Kandi. Mm -mm, Belinda tuko. Auta mboka. tuna ba question na lolenge olobisaka bato mosusu nga nayebi te seigneur te auta mboka mboka nini belinda eh. auta ti mavi azwa ye hmm. mboka boni yo makoni ebongaka te mpo nango te ate mobutu teka basaka bilamba okoma koteka hmm. théâtre esi eboya yo hmm. théâtre tala théâtre eboya maza na 1 million d'abonnés plus sila 1 eh, million d'abonnés ya ba lesbienne ya ba lesbienne ah, eh, eh, ba bo babone ba bana babone mpenza bato ko basona balele bapede bato ya nzoto makasi bato balata bilamba bien te lokola ye olati ji couleur couleur yango soki eza couleur couleur ya bien yango oyo hmm. esani fi ya mai fi ya poi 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 eh. abi aza mobali nalobaki mobali abi aza marie moto ya liboso namona azala na mobali ya cour commune ya bijou la reine mobali mobo aza sans valeur babalaki ye bafamille bandimaka na bango ata mwasi aza ni lesbienne azala wana mm. fakende omemela yaya yo oza marie oa marie nga namemelo sac mm. nga marie namemelo sac mm. namema te kande nasala ya baémission boye eleka te mpo na mm. star namemelo sac ndeni so natie suki nga na mwana kini yo wuta mboka namoni ndo ye mboka ndo banzosala batheatre banzonzingi na miso na nga namoni ndo banda makambo nyonso na miso na se komeka te notya olaba so babiju na ngai baa bizengi ba sans esprit fille mwa Kinshasa kala mais akoka makambo te bamemisa ye sac basalisa ye tout abolole biso na reine wabolole mm. na caméra biso ya reine bolole mm. bango babongola mokili keni mais ye mpe abimaka na mineur mobali na mokolo abimaka na mineur il est conscient de sa conscience mm. aréagir selon sila te aboya nde mobali ya mwa moke anazwa moto age na ye ben oui nini si oza na kati ya théâtre oyebi déjà vie bacomédie pourquoi koya encore koétale te atangi koma moto ya théâtre ata moko te ye asaliki vie na ye mpe na théâtre ana abima na naye hmm, na shuker na mwana moke shuker aza age aédike sikoyo bamama wana oyo baza lokola bashuker hmm. shuker aolakise filme nini na kati ya théâtre wana hmm. alakise mpasi no bamama mikolo bakoko bozwa ya h na bino te belle-sœur ya lokuta ya profit hmm. abelise alinga ye non te basola te bayebani bonjour te hmm. oboni boye kaza esemeki ndeni balongoli balongoli ya manike manike kutu aleli na oke wapi sikoyo ye mpe théâtre de eboya ya oke wapi filme nini akenda nigeria ayekisi bato ya théâtre soni ayebi anglais te ka alinga aloba anglais bopai moko wana komi après mobutu hmm. akemba makasi ah? akemba makasi mobutu akemba makasi babengani bango ti bato babenganaka eske baa na valeur bato bayambaka nde baa na valeur yo kubeti tolo tala omoni ngai e bato bandima nga mokolo na ozala te hmm. nabombi komba moto place nasala émission mais naboya nga abi mobutu aza leki ya fali te hmm. te ya même quartier te kokola na quartier eza mpe buyaya te yaya réciproque ya venu eza hmm. mais tokomi famille te sikoyo yo yaya wana bayokeli yo soni bamemi yo na na ngulu mm. oke mpo tosala promotion ya moto yo oke esala promotion balele oke esala promotion bato bazanga soni oke esala promotion bilamba makasi bilamba propre te molunge na tozoyeba te okomi na okei ozongi alati bien te na poto kuna na préféré robe na ouais mama sociale mama so Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Bonjour na baye nyonso batalaka biso en direct ya Bolokoko officiel, c'est Dorcas Bolokoko Gauloise Abakoko et merci na batu nyonso bozo partager vidéo, merci na batu tout boza ko s'abonner, merci na batu tout boza ko liker et puis bato boza ko commenter. En tout cas, je vous dis merci, merci et puis meilleur vœu na batu nyonso oyo balingaka Dorcas Bolokoko, meilleur vœu à tous les Gaulois, à tous les Abakouk du monde. Meilleur vœu à vous. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne Bolokoko officielle, la chaîne d'actualité, et à tous s'abonner massivement. Un grand merci à les Bombuta Mfunuku Europe, Mama Zozona Inde, Yabiso Moko, José Makesevi Kitoko depuis Paris, il y a Sam Koukou, les nécessaires, il est toujours nécessaire, Hervé Mikaï, l'homme à battre, Papa Nassoraya, merci beaucoup à vous. Un grand merci encore une fois de plus à Champion Wadol. 1 million de fois Champion Wadol depuis La Rochelle. Papa Nawaldonto, merci à toi. Aimé Kyungu, hein. Merci Nayo. Pourquoi pas encore une fois de plus à Mama Jackie Décolore. Yaya Batwa Simon Bakalate. Et merci encore une fois de plus à Mama Elimbizi Humain National. Et merci à vous. Merci Nabatutu Obalingara, Dorcas Bolokoko, la Gauloise, Abakouk. Première fois, en tout cas, non, ça c'est la deuxième fois. Première fois. Première fois, vous avez la plateau na biso, Liliane Yagola, fille beta masasi. Et bon, ma écoute tout était kiama. Donc, le mission, bon, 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 on a déjà bandako. C'est chaud. Et on a le mambeza, mambeza. Un moment, il faut que Yagola baza ba ki misa ba yuma nyonso. Et ça la bon ou bien. Roméo Fungola caméra, napesa Yagola Mbote, Liliane Yagola, bonjour et bienvenue. Bonjour et bienvenue, ma maman. Meilleur fait, hein? Bonne année. Bonne année. Bolokoko, bonne année. Bonne année à tous les abonnés de Bolokoko. Je vous salue en direct de là où vous êtes. Boutou Pemo et Place Bozali, les Abakouk, Batoutou Balinga, Bisso, Bagauloise, Bagaulois, Topesi Bino Mbote, Nzamba Mona Bino, sans oublier Pomba Scène, Sila Bissalo. Moto aclôtura masolo to ya théâtre, moto aleka bato nyonso to moto atika chimie na monde ya théâtre. Napesi ye mbote bisika azali, napesi chéri na nga mbote Francis Kabango Poutine. Yo kotia mobali na ndako te? Wapi? Na ndako. Oyeba na nga ti okotia. Bo ayi ba fia TV tongo bakotaka mibali na bandako. Oyeba nani? Eba noko, namoni mpe mobali te, namoni papa te. Merci. Yo mo mpesi réponse. Bonne santé. Pepele. 2023 les kilos non ndeni chokota 2024. En tout cas 2023 pepele makambo nyonso tout bien. Nalingi na problème na bato te. Nazokisa eka bango ba bato moke par rapport toujours vérité. Nzambe azobatela toza toujours ya malonga eza toza na pema. Po ebele bakufi ba mort subite. Voilà. Mais biso sans litomba, sans franc, sans eloko te. Biso bato ya masumu. Mais toza bien. Vraiment Nzambe merci. 2024 na yo projet nini ya Gola za nango na 2024 eza ya ba clash to ya Gola pas bité 2024 na changer na senga ba pardon na bato na blessa eza nini na 2024? Na senga pardon te pona blessa mutu te, nga lobaka vérité. OK. So bimiseli nga mutu na blessa, na lakisi yo ba vérité par rapport à oyo na lobaki na blessa te. Donc na 2024 eza kaka ke toloba vérité. Makambo tosalaki na 2023 yango te tosala bozwi moke oyo tozali nango 2023 yango te tocontinue nango na 2024. Tokota pena na lolenge oyo esengeli tokota mpo tokoti déjà 365 jours, c'est pas facile. Voilà, Nzambe asali biso ngolu. Toza na bana na biso, mes enfants que je salue, Samantha, Yaya, la Yaya, la Yaya, la fille sage Dimgis, napesi bango mbote bisika bazali. Donc, eza ngolu. Eza ngolu vraiment kokota na 2024 eza ngolu, ça veut dire oyo tosalaki lobi eza oyo tosala lelo te. Voilà. So tobi to expliquer et ezala tellement ebele, mais changement ezalaka toujours. Yagola, est-ce que oyebaka mpe ke Sila azalaka soso? Na ndeni? Kasi babimisela biso ba image ke Sila aza ta ya Te, bawana nde basoso. Bango nyonso balobaka mpona bongo, bango nde basoso. Mama Milo aya ayembela biso Sila Milo aza soso. kizengi. A mama mokolo ya kizengi. Mama mokolo ya madiembela. Mama mokolo ya mama mungwa. Mama mokolo ya prospérité eza te. Sila ana bonheur, ana prospérité, ana grâce. Babundisaka étoile. Ok. Soza na étoile te babundiso te. Ocomprendre, Bolokoko eza en passant kaka tobeta liso. Oyebi nombre de fois olingi nga asala émission? Plusieurs fois. Plusieurs fois. Nayesa Bolokoko mosala moyen nasala émission eza te. C'est-à-dire olukaka nga mpo oyebi question ya Gola alobi, aoloba makambo oyo bato baotala. Sila aza prospérité, grâce, bonheur. Milo asa likolo ya lipapa, ya lipapa ya likolo te, ya lipapa la gomme ya Sila. Babundisaka bilaka, babundisaka malédiction te. Donc Milo a malédiction, yango abundisa bilaka bongo. Mais tomona ndeko na biso ya mwasi Sara Tola poste Sila Bisalo. Ndeko na yo? Eza concert, non? A concert te, wana lesbienne. Moto abotana camarade ya papa, yaya dévierge ye Éminence akufa, camarade ya papa Lucien akufa, tata na Dasia ana mpoka basokola ye te. Fi ya libaba, ozwa troublette. Sara aza fi ya libabe, fi basokola te. Yango digo minito aka moke, aza kaka ya kokonda mpo poka. Mwasi akufa mba basokolaka ye ti na église, basaleli mpe mwa prière, ata alliance ezali te, bakati lien wana mpo mwana aza deya na kati. Adas aza orpheline de père, papa akufa. Mwana Sara wakenda poto. Poto, Kinshasa, je sais pas, je m'en fous, po poto eza lola te. Na bonne année ya banoel, bana na bazalaki awa, nayebi makambo na bango te. Mais oyo nga nayebi, moto abota ye Lucien akufa. Aza camarade propre ya tata na Sara. Yaya na ye oyo adévierge ye Éminence akufa. Bana Mbandaka 2, Mbandaka 3, napesi bino mbote. Wana mpe origine asufa. Voilà, kota azala ntanga na le perroquet. Na Mbandaka. Avenue Ipeko. Bafanda na Mbandaka 2, école batanga na Mbandaka 3. Donc ana monopole ofinga ya Sila te. Afanda, azala kuta, aza mosika makasi, donc azala kuna. Abi s'il est plus belle que Sila et plus jeune que Sila. Nayebi Mobutu akemba makasi. Ah? Akemba makasi. Mobutu. Akemba makasi. Nandeni. Babengani bango ti bato babenganaka, eske baa na valeur? Bato bayambaka nde baa na valeur. Yo kubeti tolo, tala, omoni ngai e bato bandimanga mokolo ozala te. Nabombi komba moto place nasala émission, mais naboyanga abi Mobutu aza leki ya Fali te. Te, ya même quartier. Te, kokola na quartier eza mpe buyaya te. Yaya réciproque ya venu eza, mais tokomi famille te. Sikoyo yaya wana bayokeli yo soni, bamemi yo na ngulu, oke po tosala promotion ya moto oyo, okesala promotion balele, okesala promotion bato bazanga soni, okesala promotion bilamba makasi, bilamba propre te, molunge na tozoyeba te. Okomi na okeye, ozongi. Alati bien te na poto kuna. Na préféré robe na, ouais, mama sociale, mama sociale, mwana liboso ya mikonga. Mona bashoko kuna te. Wana shoko, oyebi wana shoko ya boloko. Bakwira bashoko. Bakwira banini? Ya bashoko. Na préféré polono kwira bashoko. Sikoyo na buti nini? Point carré. Na jupe nini? Na moya lelo ezalaka su te. Baosasa bato ya théâtre soni na bien. Mpo lata bien, il faut ya pasila bisalo, okoti cours, balakisi nde balataka talon, balakisi nde balataka comme les garçons, balakisi yo pantalon fashion. Mpo sila côté tout aza, côté tout aza. Et puis il y a des robes et des robes. Sila pa kenda poto ya mpe na tala ta mo eloko ya malili, mais ya qualité nini okoyata biso bablouson lokwa bona chambre froide balongwa. Boyebela mpe kuna yata mabe. Ya nani? Ebela. Ya? Yebela na étage. Aya no benga nyama na nyama na nkombo nango mama. Sikoyo aseni Belvi nani? Nayebi Belinda, onayebi Belinda oyo olobisanga Belvi, ngami nayebi Belinda. La star. Star nani? Star aza moko, Sila Bisalo. La patronne. Ya wapi patron? Patron aza moko, Sila Bisalo. Oh. Yeba Belvi Kandi. Nayebi Belinda. Belinda Kandi. Belinda tuko auta mboka oyo tuna baquestion na lolenge oyo olobisaka bato mosusu nga nayebi te, Seigneur. Te, auta mboka. Mboka nini? Belinda auta ti mavi azwa ye mboka boni. Yo makoni ebongaka te mpo nango. Te, wana nayebi ku makambo makoni te mpona posala pembeni te, mais nayebi ke, mais respect maman Via, je t'aime beaucoup, la maman de conseil. Ye moto azwa ye ntango auta mboka, azwa Belinda oyo kombo otunanga nde nayebi te. Te, ye nayebi ye te. Ya wapi la patronne? Eza Sila Bisalo. Jésus na bango, le Seigneur, le Messie, le Yahweh de théâtre eza Sila Bisalu. Mwana bilaka moko aya mpo asepelisa biso. Esili ti yo sama mu théâtre na ye eza mobali, eza mwasi, patron aza te, toyaka na moko Sila Bisalu. Bolokoko yo komobosana to ndeni? Surtout ninga Belinda moko awutaka mboka ayaka mavi azwaka ye na théâtre. Oui, là j'assume. Yo tuna nkomba motu nayebi te ndeni. Problème Yagola. Oh, ekomi na nkabu donc. Ekomi boye te. Tolobaka vérité, toloba A so eza A, toloba B so eza B. Mais ye pa États-Unis, oyebi? Nayebi mamne te. Nayebi Sila asalaki tournoi Poto. Te, babe eza tourné takeka pays moko. Nani? Pays soki mpe trois pays. Nani? No tourné Sila, babe eza. Nabi e bon, totie pays moko, totia bongo mpo tosepelisa banguna bafiti. Totie Paris, pays moko oyo yamba esila. Omonaki loyenge to omonaki te? Bamariés batiki bandako, basi ya misala batiki misala, mibali ya misala batiki misala. C'est-à-dire star aye, bango bayamba bango wapi? Ya nani, baye Ladi, bayambaki. Baladi oyo wapi? Baye La Duchesse, baye nani. Pede La Duchesse, La Duchesse mpo banda nao makambo osala bongo, abongisa na bandeko na mibali, parce que yaya nyonso to abongisa famille. Kotunanga makambo nde na plateau te mpona ofinga ye. Abongisaki soki awuti Poto, faut pas baparent na ye bafanda na nganda, bamelaka turbo. Ye afandi kuna na igota Nzambe. Kotunanga makambo nde te, tunanga guichet, guichet na aza eloko nini na guichet bafanda na ye. Mobutu akufa te, Mobutu azalaka susu. Mobutu akufa, Mobutu Sese Seko Wazabanga akufa. Mais ye na Sila ntango azoveille mpo babisila azoveille atila komi mpaka. Te, moi j'ai 40 ans. So totie yo na ngai na babima yaya yo asiko na aleki eza bongo na Sila tokati na mokuse. Allez-y comprendre. Merci beaucoup, ça plutôt. Namela bofo. Liliane Yagola. Ah, mais asanga na plateau, hein. Po tobonga banguna bakamwa bazei, tomelela bango ntango toloba so ekauka. Nafia moto akwiti, naloba na internet mobimba, moto afinanga aza te. Moto asalelanga émission mongo, asali 100 000 émission mpona olakisa ntina esika alalaka. Nga mosala epesanga palais, mosala epesanga ndako oyeshenga vedingi na osala émission tokos. Nafia neti na Sara, fia mikinza, fia solo, fia motoki, fia lipeka solo, fia mapeka mikuse lokwa bapigment forêt équatoriale. Chris Benoit. To nani to Bijou la Reine oyo libala eza na kokoso, fia bisuba, fia makwanza nani mutiopi asila deya na tia ye mungu asila nani naomona motu te nani no ya mopanzi demain elongi papala lokwa kikalunga bachinois. Auti wapi? Eyebana te so auti Maluku to auti Bakongo, mpo bana Maluku na minute le jumeau masqué, je vous sali pembe ngungu nzeye bauti Paris. Demer elongi monene lesbien, natika lesbien amonika nazonga presse mpo na ya loba makambo afali. Tika mambo akofi, tika mambo afere, toyebi yo te. Oh yaya, otikiki porte parole ya Belinda, oyi porte parole ya Fere. Mais place mpe azalaka bafutaki ete aliaka ponda limbondo na loso te. Na restaurant kasi babengaki na kuna epa Belinda, Belinda afute te. Belinda afute te. Alelaki. Aleli, oh, aleli. Aleli mpenza, alelaki mpenza. Abi mpe famille botala mpe film mpe botala mpe baémission na nga te. Alelaki. Kovodor, merci mpo Kovodor bino oluka vi na nga nasaka pa motu te. Oh, ya solo, alongwa. Balongola bango moto wana amoni kaka Bekam azoboma abaku toujours otisi ko bato basalaka ni mpo na nga. Allez, partez vous tous. Baza te, bakenda. Babenga na bango chacun pour soi, omona bango susu. Onga Jemima Ibele mwana mikonga longwa, onga Prince longwa, onga Deme longwa, o bisu bisu ya wana kenda senga mame mpela na pa na ye bisu ya wana mesana na bwa mame mpela pa bisu ya wana kesani fi ya mai fi ya pwa pwa pwa. Abi aza mobali, nalobaki. Mobali. Abi aza marié. Moto liboso na mona azala mobali ya cour commune ya Bijou la Reine. Mobali moko aza sans valeur, babalaki ye, bafamille bandimaka na bango ata mwasi aza ni lesbienne azala wana. Fakende omemela yaya, yo oza marié, oa marié, nga namemela sac. Nga marie, namemeli o sac, namema te. Kandi nasala ya baémission boye, eleka te mpo na star. Namemeli o sac ndeni so natie suki. Nga na mwana kini, yo wuta mboka, namoni ndo ye mboka ndo banzosala bathéâtre, banzonzingi na miso na nga. Namoni ndo banda makambo nyonso na miso na se komeka te, naotya olaba. So babijou na ngai baa bizengi, basans esprit. Fille moko Kinshasa kala, mais akoka makambo te. Bamemisa ye sac, basalisa ye tout, abolole. Bijou na reine abolole natai caméra. Bijou na reine bolole. Francis Kabangu, Poutine nzoto esali. Na kati ya film ya Sila, tomoni Sila azobwaka bajeton. Te, abwaka jeton te, azoéduquer. Azoéduquer basans abri, bazwa éducation. Babi oyo asali eshukier wana ke mobala mwana mokie, babi. L'amour n'a pas d'âge, l'amour n'a pas d'âge. Mais eza vie ya mama théâtre, pourquoi ye kosala wana? Kasi nalobi e asali yango mpo na bango te. Ye abeti lisolo, apesi conseil. Au fait, na basolo tu ya Sila ezalaka conseil. Sila apesaka conseil. Sila atongaka motu te. Mokolo moto ayo obimisela kaka voice moke, Sila alobaki a natiki mambo émission. Atongaka motu te. Tala, nabandela lisolo ke ngai nazala na Sila, ogangela ngai yabola mpo nini osalaki émission wana, mpo nini aloba ye boye. Nafandi mpe bu mama oloba atindaka motu te. Tolobaka émission ntango tomoni soubassement oyo obimisi, apesi conseil mpo vie ebele basi ya théâtre ya bongo babimaka na bana mike. Masolo echangea, bango babongola mokili. Kenini? Mais ye mpe abimaka na mineur, mobali na mokolo abimaka na mineur. Il est conscient de sa conscience, aréagir selon Sila te. Aboya nde mobali ya mwa moke, anazwa moto age na ye. Ben oui, nini? Si oza na kati ya théâtre, oyebi déjà vie bacomédie, pourquoi koya encore koétaler? Te, atangi koma moto ya théâtre ata moko te. Ye asaliki vi na ye mpe na théâtre ana abimana na ye. Na Shuker, na mwana moke. Shuker aza age ni? Aéduquer sikoyo bamama wana oyo baza lokola bashuker. Oshuker aolakise film nini na kati ya théâtre wana? Aolakise mpasi no bamama mikolo bakoko bozwa ya age na bino. Botika kokata baage, toke malembe. Si alobi botika kokata baage, bokomba kozwa ba 10 ans kolongola. Nga na 40 ans, le 18 février nakokisi 40 ans. Mais pourquoi pas sala émission répondre bango, mpo ondire? Nasala émission répondre bango? On répond pas le barbare. Les barbares changeront la vie. Ntina Bible ekomama. Ocomprendre? Eza na esika moko te diable ayaka omeka Yesu, Yesu asali mpe selon ye. Diable ekuta aloba: so oza mwana Nzambe, bamba ntina se ana ta so obukana te. Est ce que atosala mibeko na ye? Bongo bambolombolo ya basi ya théâtre, basali te, bato ya mungwa, bizengi, bamama mikolo, bakoko, baclochard, basanzabi, bayebi makambo basalaka te, bayo ondimela bango kabuzoba na facilité. Ça pas de sens, eza na sens te. Moto tosalaka baémission boye, tosala yango mpo tosala baémission, bato bacomprendre que tosala émission par rapport à quoi. Ozo comprendre? Voilà, ozo comprendre? Tant tofai na plateau boye, eza tooloba makambo te mpo toloba. Tooloba makambo oyo bato to balanda biso na émission baezala édifie. Tisila kokufaka, akorépondre motu te mpo alekaka émission moko, aloba vérité que tout le monde de théâtre sont des hypocrites, epesa mokili mobimba chimie. Bongo oyo oloba lelo nde baoyoka ye to oyo oleka lelo obake botika mibaya bamike, baotika baoyoka te, balongwa. Mais c'est vrai que si aza mokolo bata théâtre. Tondimi ana 100 ans, bango baba bébé. Alobi ye aza mwana 87. Kasi yo tobi e Sila ana 100 ans d'âge, mais tondima ye na 100 ans d'âge na ye. Parce que bango bana ba 28 na ba 38 ans, vini baosala. Liliane Yagola, baosala vie babe, bana bavie bien ti bavivre bien. Pierre, exemple ya moko. Ya mama Top. Te, je te salue, mama Top, ana vie na ye. Mama Mosika mpa bavie bien. Kotunaka bango te, tunaka moto mosusu. Katopi ye bakala 87, mwa mokie. Na be aza mwa 87. Mama Mosika. Mama Mosika mwa 87, bo bana bota mpo wana bagrande fille babala déjà, bana age. Baza bamike. Bamike age 87, bino bato botanga aza age. 87, ba 40, ba 40 to ba 30 quelque. Yo mokolo mama Mosika, oza mokolo. Ndakuba makolo bongo, akuba mapeka, akuba misapi. Nga na mokolo na ye, nandimi mama Moseka na ye yano. Siko vini oza nango mpo nga na viaki ndumba te, na viaki lesbienne te, na viaki yekola mungwa te. Siko nga na ye naleki moninga, nga mokolo naleki esila na santa baleki bango. Merci beaucoup, Liliane Yagola. Nana Ketchup confirme qu'aza Abakuko ya Sila Bisala. Eza po blessé Mobutu. Eloko yango tozelaki ye ngai na obenga obinaka so ye moko alobi. Aconfirme mpe atia yango na ligne na poste. Nana Ketchup, je t'aime beaucoup. Wana eza te o compte ya lokuta te. Compte na ye moko. Ya ye aza bakuka. Mobutu mpe asemeki ne te. Asemeki ne comment te? Belle-sœur alukuta ya profit. Abelise alinga ye non te, basola te, bayebani bonjour te, oboni boye. Kaza esemeki nini, balongoli, balongoli bamanike manike kuta leli na oke wapi sikoyo? Ye mpe théâtre de eboya ya oke wapi? Film nini akende Nigeria, oyekisi bato ya théâtre soni. Ayebi anglais te, ka alinga aloba anglais bopai moko wana komi a français. Anglais pasi, anglais pasi. Aya cours anglais. Bo bataki Congo ko seigneur bino boponi. Te yango yo zéro mpe te cours anglais. Nana tana te oyo nga nafutela ye billet, naki Afrique du Sud, nasali kiboyi, nasali na biandrie, nasali restaurant, ntina koma chef de restaurant, chef de kitchen. Nayelakisa Mobutu anglais wana ate Mobutu teka basaka bilamba, okoma koteka théâtre so eboya yo théâtre tala. Théâtre boya maza na 1 million d'abonnés plus sila. 1 million d'abonnés. Ya balesbienne, ya balesbienne. Bo babone babana. Babone mpenza bato ko basakona. Balele bapede, bato ya nzoto makasi, bato balata bilamba bien te lokwa ye. Bilamba ya couleur. Olati j couleur nini? Couleur oyo soki eza couleur nini? Vert makasi. Couleur ya bien yango oyo. Toka na rouge, toka na jaune pâle, to na mwa chocolat pâle, to na mwa pembe mwa bo biloko mamsa alataka bacouleur yango. Yango wana otia yango rouge bordeaux na mombondo abuta chocolat likolo nango, tie manteau bapoils oyo bato ya chambre froide. Boni boye, tikanga na femme. Mais nana asali yango mpona blessé. Te, ablessé ye te, alobi vérité. Andeko afali te, andeko nene belle-sœur. Tala boloko koseki bino bokoma bosala eloko okoprésente ya belle-sœur. Nga mona oboya nanga nanga boloko boni boye boso bando lukotisa belle-sœur no babeta ye na babetama na place ya belle-sœur na belle-sœur te na concert na mosala. Eza de même na Fali, c'est un musicien dans notre pays, la fierté du Congo. Oui, tobeteli ye maboko mpona concert na ye abeti, à part ke balesbienne oyo amemaki na poto bayokisi ye soni, y compris Mobutu na kati. Mobutu asali émission te nini te? Bamemaki ye mpo asala émission te. Asali wapi? Wapi? Asalaki epai Popol. Epa Popol. Popol, je te salue, mon beau frère. Non, non. Mon beau frère. Non, beau frère, non. Popol. Mobala na ye. Ya Grâce Teme. Eza mpe ya solo? Ben oui. Bon, obeza demer, obeza lokuta. Mobali makasi, moto aposta mobali bon. Demer obeza lokuta. E mobali ya Grâce Temo makasi, bango nde baza ba sans abri ya poto. Fali abengana Popol, abengana po Papa aza moto azuwa, aza fi ya mungwa. Demer amona poto moto atie ye ka aza te, yango asali zuwa wana. Popol amwasi ya Grâce Temo makasi. Ben oui. Ebanda kala. Ebanda kala. Mais ere Grâce Temo alobaki, Grâce Temo ye moko lesbienne, bapatrezaki bongo. Toyoki mpe na bavoice ebimi epa mamu national ya azoyebisa fi wana ke aza mpe lesbienne na tantine Bela. Nani? Tantine Bela. Nga nayebi Belinda, yo esa mamona ndeni. Tantine Belinda ti. Nabi depuis kisha mpe na ye tantine Belinda asalelaki kaka baplaisir, azalaki kaka mpona baplaisir. Ah bon, bon wana. Afutaki baninga baperiki te, mais toyebi ke millionnaire ya théâtre ye wana. Millionnaire ya théâtre. Sila bisalu mpomba sensaka loso, carton ya soso, carton nini, cantine ya huile, mwana abela 100, 200, 300, mpomba aza moko. Boni boye? Yo ozwaka nombongo mpasila? Makasi. Ya solo? Makasi. Mais yakabaka te. Lokuta, naza batransfert so na biso téléphone ke mal mpo alinga tolakisa te, mais preuve eza. Sila mpenza. Sila Bisalu. Bisalu. Sila Bisalu. International. Sila Bisalu. La méga star. Sila Bisalu. Ah, egolo okosi. Ah? Okosi. Nakosi. Me bato wana biso yebi kokosi bamisila kabaka te. Témoignage oyo toyokaka butu na moi eza sila kabaka te. Naobi e nayebi te, nasenga mams nalakisa to prochainement émission, aloba oui. Parce que alingaka tolakisa te. Ya 100, ya 100, ya 200, ya saka loso, carton soso, kantina huile, $100 ya bonne année, tokos. Est ce que biko bacomédien bana kanda Sila? Ya nini? Tous les comédiens bapesi ya bato biloko ya bonne année te. Sila apesaki. Te, mama Olive apesaka bacomédien, apesi bango te mpo Sila kale. Akale te, mpo biso ozwaki. Ah. Eh ben oui, akale nde biso ozwaki saka loso, carton soso, $100 na kantine ya huile. Oh. Eh ben oui, biso ozwaki ntango okelakisa mama trophée e tozwaki. Nga nazwaki. Mama Olive apesaka bato nyonso mpo aninga eponi bino. Mais soki bobebisa bolokoko, napesa exemple na ye na yo, nalakisi osila. Ok, okuti ke Sila aza na garde corps oyo mwasi na ye mpe ayebi Sila. Yo ozo olingi garde corps wana. Mabe ekoti wana, mabe. Est ce que mama Sila oza so na confiance? Oboko mosika mpo kolinga mpe mobali na ye. Voilà, point barre, tosisi. Frère, ye nda bomela bacomédien cop. Elala baso na ntan kuna te, bayebi kaka Sila mwasi moko boye abeta bolongonga te, alingaka mobali ya bato te, atokos. Mama Mungwa, Sila azalaka te. Nani? Mungwa. Mungwa mpa na ye. Sila. Moto alingaka mobali makasi bongo. Babino bino bakizaka ye, ako bakizaka kuna nde bokumisaka ye, ye mpeka moto masolo. Moto ayebi, moto oyo ayebi lesbienne na Sila avi abimisa ye, mpo nga na obeta ntina baAfrique du Sud na bango. Moto asalaki Mobutu azala, moto asalaki Mobutu azwa succès neti na Cape Town, eza Sila Bisalo, mpo ezalaki Sila. Mpo mona ye, il faut mbongo, omona epamba ta star makasi, il faut bolamba masanga, boyamba mpenza ke la princesse arrive. Mobutu babengisa ye wapi? Na quartier nini? Toyamba ye na Deep River. Sila Bisalo toyamba ye na Wynberg. Mokonzi mosusu, moto ya matata ya Gabi spirituel, napesi ye mbota ye mamu na oloba bolokoko. Toloba oyo tomoni na oyo toyoki, toloba te mpo toyokanisela kaka moto. Mobutu ayeli noko te. Akala atika bahistoire oyo eningisa soit disant Mobutu aza bamobutu contre Mobutu wapi? Yango eza ya totika, totika Mobutu, totika te. Mobutu wapi? Na préféré yo bolokoko ke Mobutu. Baninga bakokoma ebele, bazozala banomine te, Sila okomana ebele te. Mais ayebi mosala, bazwaka moto ayebi. Eleka ya Gola triche. Sila triche. Napesi exemple na ngai, mwana Sila Bisalo, naza superviseur na bahotel ya minene, na barestaurant ya minene. Toyebi e obengana ye nani awa, kofula ete obengana ye nani, amiyebi, amiyebi ke babenga. Nabi batienga superviseur mpo nini? Mosala nyonso tu batalaka nani oyo tokoki otya awa, nani oyo akoki ozala boye, nani oyo tokoki otya kuna. Batyaka moto boniama te. Oyo Sila aza lelo, eza oyo bato bazomona te azosala yango. Bapoza ye place wana, afanda monument ya bato ya théâtre. Papa Kwedi, le père spirituel ya théâtre, ndima Sila mindondo, paix à son âme, abi soki eza na bato ya théâtre oyo ngai fo nakóma lokola bango, eza Sila Bisalo. Yaya, bato bakufa bandima ka bino mabende bibwele mabata basoso botikali, ata bondimi te, bawei bandima batika histoire fin cop. Voilà, ya Gola, tokomi na biso na suka. Liliane ya Gola, Nzambe, émission na boyi nango olobisa ebele, mabeti nde babombe, alobi ebele te, mabeti kaka babomba mikie mikie ya mwa ndambu ndambu, motu na motu azwa part na ye na ndenge ya mabeti. Ah, tofingi te, bino ozalaka bofingaki, tofingi te, tolobi kaka mwa moke ya moke. Ya Gola, s'il faut conseil, peut-être message opesa na Sila, okopesa azalaka oyo azalaka to akoma mpe peut-être kokanisa bato bafingaka ye, mpo tokomona bamisu. Bakanisa ya nani? Mobutu. Afundi yo mpona? Afunda kaka bi na très mal à l'aise. Alongola na makambo ya plainte. Conseil apesa Sila eza te. Nzambe bapesaki conseil te, ye nde moto apesaka bibwele conseil. Donc voilà. Bacontinue osala. Asawa osala, aza Nzambe ti apesa pema na bomoi, azopesa souffle de vie ofele, tozolia. Azobomba bana bitike, baoyo baparent bakufi na masasi. Bongo Nzambe apesaki conseil? Jamais. Kasi aza Nzambe te, acontinue kosala mosala na ye mpo biso towana mpe mabomoi. Merci beaucoup Yagola, babote et puis to clôturer. Omeli na bofo ekita motema. Na masango ekomisa bino mokolo yango moto baoloba te. Te, nga ntina kokokisa 50 na kaka boye. Quand même elobi âge ya 40 ans. Nakokisa 40 ans le 18 février. Mokolo ya Mobutu. Na mokolo Mobutu, mais boyo ebimisa elongi lokwa mokolo na bonde a moto akala. Monaki na clip te, bino mwa moke. Bato ya Bandundu na clip wapi abebisa no clip, makolo ekemba, jipa mabe, okoki kotikana. Na préféré nafi na téléphone, na préféré nafi na téléphone, na préféré nafi na téléphone. Yezolo Yagola kipa kitoko bongo abongisa kipa. Nayebi omotano abi na préféré nafi na téléphone, seke nayebi clip wana te. Je salue tous les Abakouk de partout où vous êtes. Oyo Liliane Yagola au plateau de Bokoko. En tout cas, c'est pas la dernière fois ni la première fois. Nabinisaki ebele, mais tout pena toi na. Tout ça vraiment, je vous aime beaucoup tous les Abakouk de partout. Ndeto bisi la pe ma bon moto continue toujours parce que aza Nzamba bato. Sorry. Gaza Beaufort pour na mele bato azei. Hein? Voilà, boti ofunda biso parce que les propos tenus, ça n'engage que moi, ça n'engage pas Bolokoko. Bofunda te. Bofunda nafingi bango. Nafingi bango. Obimisaka bakindumba bato na télévision. Neti ya nani nabimisi? Pesa exemple moko. Obimisaki ndumba. Te, Justine Mantanga asenga ya asala boye. Ntango asala boye, eyepesa bango tension. Boye osolola. Oh, mwana mama. Sisi Mata, mwana mama. Moto ayaka mpo aboma biso Carmen Odia te. Carmen Odia mpe asila nani, aza songisongi, mobomi, mopanzi, mobimi na mibali ya bato bamarie, mibali ya bato bauta poto, azodéclarer bango mobali oyo bazwanga. Natalaka ete nasimbaka ntango mpo. Bisous, bye.